Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote na bino surtout bandeko nango bolinga nga napesi bino mbote mingi. Bino baye bosepelaka na émission ya mama Elia Nitu. Napesi bino merci mingi po bodisposaka temps na bino mpo na kotala to mpo na koyoka mama Elia Nitu na bike. Allo, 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 bonjour bana bobenga ba mama, ba mama bobenga ba papa. Émission na bino yango ebandi papa pour le mariage. Ensemble, suivant mama Elia Nitu, tolanda mateya ya mama Elia Nitu. Napesi bino mbote mingi, merci mingi. Ndenge bodisposaka ba temps na bino mpo na kotala ba émission na ngai. Ndenge bobenga nga mpona ba encouragement, ndenge mpe bobenga nga mpona kopesa nga masolo, bomonaka eza koédifie bato baza kotala biso. Yango na bi merci beaucoup na bino surtout bandeko na nga. Lelo toza na masolo ya kosolola nga na bino mameli ya Nitu. Nde nalobaka toujours Olivier Esela ayebi soki omoni kaye ebimi seke makambo eza na kati ya kaye. Aha, soki kaye ebimi seke makambo eza na kati ya kaye. Nakosenga bino bokende kosabone na Silabel Production, eza mwana na biso na vie, fo toyeba kosungana, fo tosunganaka mpo moto na moto aza na lolenge na ye oyo apresentaka émission na ye, moto na moto aza na lolenge na ye oyo asalaka émission. Okoki kotala émission epai ya mama Eliani, tosepeli na makambo alobi. Okoki otali émission epai ya Irène Machandoki na Ministre TV, otali makambo alobi, osepeli nango. Soki mpo oza na mposa koyeba kovanda na mobali, oza nanu jeune, jeune marié, jeune femme na kati ya libala, olingi kovanda bien, ozala bien na mobali na yo, okoki kotala MM Makeup, MM Makeup famille Mole, otala ndenge nini jeune femme aza kovivre na mobali na ye. Soki mpo oza moto ozalaki mwa mbilinga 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 mbilinga, oza kose positionne te, omona ko azaka mwa moke, tala Karine Mokonzi akoye akolakisa yo ndenge nini okoki kokoma mutu. Soki otali ye na monoko na ye ezalaka kombo ya Nzambe na monoko kaka te, me mabolongo na ye binene atiaka yango na se mpona kosala nini? Mpona kobondela. On apprend tous les jours, nde na bake on apprend tous les jours. Ba émission oyo toyaka kosala yango mpona koteya baoyo baya na kati mpe mpona kosunga baoyo baya na libanda, oyo nanu bakoti te, soki balingi kokota bayeba ndenge nini bakokota mpona kovanda na kati ya ndako na bango ya mabala. Namela na mai, mai eza yanga moko ya mai na ngai, mona omela yango eza yanga mo mai na ngai. Tokosolola mpona bapapa, bapapa balingi konyokola bamama mingi. Soki totala bakati ya bacouple mingi, mibali mingi baza korendre basi bamalheureuse, baza konyokola basi makasi, baza konyokola basi makasi. Mais basi mpe eloko mpe tocomprendre te ndenge nini kaka mpe biso basi yango tozwaka mayele te, basi bazwaka mayele te ndenge nini. Redi ya miso ayemba mabe bakosalaka na moninga pene, ndakisa na yango ozala ekenge. Soki omoni moninga aza pene, nyoka asa aswi ye, yo mpe sala keba mpo na nyoka asala nini, aswa yo te. Ndenge toza a biso susu na baentourage na biso, toyebi ke amona a kuna divorce ekota, kuna mobali akima, kuna mwasi asala boye. Eza makambo ezalaka tout autour na biso nyonso tu, yango epesaka biso mayele. Bible elobi même la nature n'est-elle pas vous enseigner? Même nature eza koenseigner biso. Okoki kobima boye otemi na oke na arrêt de biso, okuti bato opesi bango mbote te, batali yo na elongi une seconde, opesi yoka bango bonjour madame, elakisi ke soki okuti bato na esika sala nini, pesa bango mbote. Eya na ndeko moko ya mwasi abengi mpo na kolela kobake mama Elia Nitu, lokola osala makambo ya mabala, nalingi oteya likambo oyo mpo na biso oyo bato to na kati ya mabala, ba blessé de guerre oyo toza kozwaka ba déception epai ya mibali. Yango wana aza koloba ke bamama mabe bakosalaka na moninga pene, ndakisa na yango zala nini, zala ekenge mpo esa nini, mpo ekomela yo te. Basi mingi na kati ya mboka ya poto, mboka poto ndenge eza boye, basi ebele bavandaka bango moko, oyo tobengaka femme seule. Femme seule na leta yebi koza yo moko, oza na mobali te, oza na eloko te, oza yo moko na bana na yo, babengi femme seule. Mais femme seule wana ezalaka na ndenge ya leta, bayebi wa femme seule, mais na ndenge ya boye na kuzu ozaka ozaka na mobali na yo. Tantine oyo ayebisi ngai, mama Nitu, navanda na mobali, tozalaki na kati ya ndako ya libala, mobali na nga tozalaki ne oke, tozalaki na mobali na nga, tobalanaki na ye, toye kokabwana ndenge ezalaka bacirconstance ya vie, tokabwani na biso, moto na moto ake na nzela na ye, ake kosala vie na ye. Natika na bana na nga misato, nabokoli bana, naza mwasi moko makasi mama, nayebi kosala mosala, nayebi ndenge nini balukaka mbongo. Vie na nga namipesaki yango kaka na kati ya mosala na bana na nga. Bana na nga basani bapusani, bana na nga bakoli, mwana na nga asuka sikoyo aa na 18 ans, donc bana na nga basi bakoli. Naza vraiment bien, nabokoli bana bien, bana na nga bakoli, mwana na nga mpe asuka azwi bac na ye, donc naza vraiment bien. Nabokoli, namipesa mpenza na mosala. Nde mobali akendeki, naosala naosala nangaki, nalakisaki mobali naza capable ya kosala même sans ye, nakosurvivre na nga, nakozala na nga bien. Mais oyebi ke naza mwasi, kovanda kaka boye mama Nitu, navandi navandi, naye kotala mobali kota akendaki nini, abali mwasi. Mobali abali mwasi nde tokabwanaki après divorce, après beaucoup d'années aye kobala mwasi na ye, arefaire vie. Nga sikoyo na mitali nga bi, oh, nga sikoyo navanda kaka boye ndenge nini? Ye asa refaire vie, ndenge arefaire vie boye elakisi ke nga mpenza na ye espoir eza su te, makambo esi esili nango deja. A kote na nga mpe na bi te, nga mpe so nasala nini? Nazwaka meme mobali nakotisa na ndako, nasala mpe effort mobali yango abala nga lokola ye alatisi alliance kuna, nga mpe kote oyo nalata alliance, parce que bolingo na bango bazalaki nango, bazalaki na système ya présentation. Donc bazalaki te ke libala ya pile en haut mere yebi nonaki niveau ya présentation, bavandi baboti bana na bango misato. Aye mama Eliane aye kokutana na mobali moko, tobandi kovivre lokola bana nanga basi bakusa na bango, bana nanga basi bakoni na bango. Namoniki nakokotisa nanga mobali na ndako, eza nango problème te. Mama, mobali tozalaki nete aye kotala nga na kolambela ya kolia, tokovanda bien, mais azalaki na ndako na ye. Omonaka, ah, nga nasali nini? Nakekini, nga nasaka babusiness na nga, nga nakekini. Mobali akendaka na ye, azongaka, akendaka na ye, azongaka, akendaka, azongaka na ye mpe. Mama Elia Nitu, ngai lokola naza crédible na banque, na banque na ngai naza na bacrédit te, naza vraiment crédible. Banquier na ngai ayebisi nga bike: "Madame, ndenge oza awa, oza na droit ya crédit ya 20 000 euros. Okoki kozwa 20 000 euros na yo na crédit, obanda kofuta yango ndambo ndambo." Parce que aza na problème te. Mamele na boya makambo ya banyongo oyo, nazwa nyongo boye, surtout nyongo ya mondele, na boya yango vraiment na motema moko. Vraiment azalaki clean na banque na nga. Mama Nitu, nabeteli mobali lisolo, nayebisi mobali ke ndenge naza awa, ndenge naza awa, banquier ayebisi nga ke naza na droit ya 20 000 euros ya crédit, na banda nanga kofuta ndambo ndambo. Etumba na ngwaka. Mobali ntango ayoki ndenge wana, ye lokola akendaka deja bakishasa na ye mingi, mobali abandi kolamba nga: "Ah, omoni 20 000 euros wana, okokozwa yango, tosala nango baaffaires." Nga sikoyo nataliki, aye mpe akendaka deja Kinshasa, asaka bamakambo na ye. Natali, nazwa 20 000 euros. Mama, mikolo wana nayebisi yo, bolingo oyo wapi na mobali. Oyebi biso mpe basi, soki bolingo, soki basi bakwanyaki yo bien bien bien, bolingo ekoti na ndenge akosakana te. Mama, nzoka nde mobali alambi nga na bolingo, mobali alambi nga na bolingo. Tokomi na baprojet. Mobali ayebisi nga, alobi: "Omoni deja, nga nakenda Kinshasa, nasaka baaffaires na nga nde nasaka baaffaires bongo." Moto akoyo bakenda Kinshasa, asaka baaffaires, mais baaffaires yango eyebanaka te eza baaffaires nini. Sikoyo apesi ye idée, abi: "Ndenge eza boye, tosomba mituka, tosomba mutuka ekende na Congo, ebanda kosala nango transport. Soki esali, esali, toteki yango, tosombi mosusu mpona 20 000. Totoba tosombaka bavoiture, tosomba ata 3 voiture, tokende na Allemagne, tosomba so bavoiture ba 3 000 euros, 3 000 euros. Totali na kocalculer kofuta mai, tos'en sortir. Nga mpe na kotia mbongo lokola nasaka deja mwa bacommerce na nga na Kini." Ok, mwasi andimi. Mwasi andimi, akenda kozwa crédit wana ya 20 000 euros. Soki mobali alambaki ye ndenge nini, soki mobali awutaki na lokasa wana ezalaka na Congo, oyo bafi batiaka na sol lemo mpona koattirer nango mibali, ngai na yo ozotala nga, toyebi te. Mwasi akamata mbongo kaka ndenge euta na banque, 20 000 euros. Mpo awa na mboka mondele, naza mpe na ndeko moko abi: "Nga kutu naza na droit ya 40 000 euros." Napesi tanti nango mbota otabi: "Nga na na droit ya 40 000." Mondele apesi. Oza crédible, ozalaka nona, oza na niongo ya mondele te, oza no na bacrédit te. Mondele ata osengi te, mondele moko akopropose ke oza na droit. Mama abimisi 20 000 euros na ye, akamati 20 000 euros, apesi mobali. Mobali asali baprojet, ayebisi: "Ntango nakokende nakosala commerce wana, tokosala nini? Tokobala." Na mwasi mpe atali e likambo ya libala, tobalana sikoyo. Abi: "Mamele, eloko opesa nga susu force napesa ye, mpo azalaki akendaka Kinshasa, azongaka, akendaka, azongaka, akendaka na ye, azongaka, asala mwa baaffaires na ye. Baaffaires yango nde nayebi te, asala mwa baaffaires. Mais ntango apropose nga ke tosomba bavoiture, abiso tosombi voiture ata mibale, tokozwa babiloko, tokotia na kati ya bavoiture. Ntango kokóma na koteka biloko wana, mbongo wana tokodédouaner nango." En tout cas, alambaki ye mpenza, mpo bato bayebi olamba, bato baza, alambaki ye mpenza kolamba. Mobali, mwasi abi: "Mama, nde nabimisa mbongo, nabimisa centime te, nasala ye confiance." Mama, ye mwa biso ngabi: "Tokende Allemagne, biso mbe tokende kosomba bavoiture yango." Abi bakende na ye ntina Allemagne, basomba deux voiture, basombi deux voiture, basali bavoiture, bakende yango na Anvers, batindi bavoiture na bango na Congo. Mama Eliane, kokende moto akenda na Congo, banda moto akenda na Congo na mbongo etikala na maboko, nasimba centime ya mbongo wana te, mpo nayebaki mbongo ekobota na motu na ngai. Na banda kosanga bitango mbongo ekobota, so mobali na ngai ye mbala mona kopropose nini? Tosala mariage, tosala mariage mpona prouver oyo akendaki ke yo ata okendaki, mais ngai mpe nasali nini? Naza mwasi, nazwi mpe mobali mosusu, asali nini? Abalinga. Tala idée, mobali bozovivre na ye, na kati na ye idée na ye eza ya libala te, mais mpo yo prouver mobali oyo bozalaki na bokabwani na ye ke yo mpo oza mwasi, ozwi mobali, opesi. Opesi mbongo botravaille mpo ya kobala yo, wana eza kaka kozasani, oza komibala wana bazobala te, oza komibala yo moko. Et surtout mpo na koprouve na vie, kosala vie mpo na koprouve bato te, eza malamu te. Likambo kokana esimbaka te, Nzambe nde mosukisi. Likambo bakanaka esimbaka te. So ozosala likambo na yo, asosie Nzambe, sambela Nzambe, Nzambe alakisa yo eloko ozosala eza mabe to eza malamu. Likambo ya kokana surtout mpo na koprouve esimbaka te o oh. Mama Elia Nitu, banda mobali akenda, soki anabengi nanu na dedouane bavoiture yango te, soki anabengi mituka yango nanu ebimi te, soki anabengi ekomi kaka ba longue histoire, longue histoire. Mais mituka mpenza, mama, ya solo tosombaki deux voitures. Soki ekomi kaka ba longue histoire na ba longue histoire, ba longue histoire, ba longue histoire, mobali akomi kogangela nga: "Boniko, ngai nayaka kosala baaffaires, yo mona nzambe ya liboso oyo, ngai nayaka kosala baaffaires mpona mwa deux voiture wana tosombaki, bavoiture yango eza kuna." Mosa bimi, eloko kosilika wana eza te. Ozosilikela nini? Pourquoi oza kosilika? Toyokana kino boye te, toyokana kino ke soki oteki ya mama Eliane, nasalaka, naza embauché, naboyaka même kozwa bavacance parce que vie na nga na consacre vraiment na mosala. Naboyaka makambo bavacance, nono, nakimilaka kimila bavacance na mpo nalinga kozwa même vacance te. Na préféraka nasala mosala na nga, nasalaka, nazwa mbongo na nga, navanda nde navandaki bonga mome. Ntango kaka mobali oyo kokota kaka na bomoi na nga, mama Eliane, alakisi nga bolingo, abeti nga biloko ya pauvre père encore mpe ça faisait longtemps nasakanaki mpe te. Yango nayaki kotingama na ye. Malchance, banque ye kopropose nga mbongo pandaki naza na ye, naye koexpliquer, naye kozwa crédit wana ya 20 000. Mama Nitu, ekomi na banda kobenga mobali, telefone bakanga, naluka ye na WhatsApp, naza kozala na WhatsApp te. Tala mpasi, nake kodefa, nakoti crédit, mama, nabeli tension. Mama Eliane Nitu, nabeli tension. Mama Nitu, nabeli tension likolo nini? Kolinga koprouve mobali oyo akendaki ke nga mpe nakoki kobala. Ebele ya mbongo na ngai nazwaki, mama, nasala nango ata eloko ya malonga. Mama, likolo na motu na ngai natiaki nini? Ke nazwa mbongo oyo, tobalana na biso na mobali oyo, mpo mobali na ngai esika akendaki kosala mariage ya lokumu ya mwasi lopete na mosapi, nalingaki nga mpe nasala nini? Naprouve mobali na ngai, papa bana oyo tobotani, bana misato. Yango wana nakopesa nano conseil na bandeko botalanga. Mama, ovandi na mobali na kati ya ndako, obotini bana misato, abali yo te, asimbi nzela ake, seki mobali wana alingaki yo te. Mpo na nini bamama oyo déjà baza na baage ya ba 50 ans, mayele ezokola kaka te? Bana oyo bakolele, bana ba 1980, ba 1990, bana wana, soki bomoni biso bato wana kati ya mosala mabala, bango nde baza kobala. Bajeune ya lelo, système aya tovanda ya makambo na bango te. Bajeune ya lelo kaka: "Non, moi je vais pas faire les enfants avant les mariages. Ah, moi je vais mema." Pourquoi? Parce que bajeune bamoni mingi epai ya baparent, bamoni badivorce ya batantine, bamoni badivorce ya bamama. Bajeune wana baza mayele, baza akokende kokota te système ayaka tovanda, baza mingi te. Ake système ayaka tovanda, baza kaka kobala, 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 baza kobala. Système ayaka tovanda ya bajeune te. Mais so totali bankola na biso oyo toyoki na jubilé na oyo mpe basi bakota déjà jubilé mingi, système ayaka tovanda. Okekuta kaka mwasi tokabwana na mobali otu na age ne 50 ans, tokabwana na mobali 55 ans, tokabwana na mobali 48 ans. Baage wana ebele nde baza na kati ya badéception ya bobolingo. Sikoyo yo so ovandaki na yo, mama, ebele ya mbongo abi. Mama Nitu, nabela tension. Mama Nitu, etikaliki moke nakufa mpo na mbongo wana nakende kozwa na banque, crédit ya 20 000 euros. Mobali azwanga mbongo, mama, nalie centime mbongo wana te. Napesa na espoir ke akende kosala commerce, mbongo ebota, mpo abandaki déjà kodébrouiller. Nde tozalaka, akendaka na ye Kinshasa na ye, azongaka, akendaka na ye, azongaka. Voilà pourquoi napesaki confiance. Mama Neti, nalongola centime te, mpo ntango tosombi bavoiture, mbongo keyebi ke mbongo mosusu tokofuta douane. Mama, mobali akanga telefone, naluka na WhatsApp, nakoluka ye mpe wapi? Parce que ezalaki na système kaka yaka tovanda, ke tovandaka na biso. Eloko esalanga bongo, mama, na kozoloba vérité na bandeko bazotala, nalingaki na prouve mobali na nga oyo akendaki mpe abali mwasi, na prouve ke nga mpe naza mwasi, bakoki kobala ngai malgré otiki ngai na bana misato. Nazwi mobali, asani, abali nga. Basi ebele baa na kati ya bandako ya mabala, baza komibala bango moko. Naza na mwana mwasi moko apesa ngai lisolo, apesi ngai: "Mama Elia Nitu, mobali asala lettre mpo akende obala nga. Heureusement, grand frère na nga, lokola ayebaki mobali na nga asalaka te, grand frère azwi lettre, asali nini? Apasoli, alobi: okomibala na mbongo na yo moko, mobali na yo asalaka na ye te, akoya kotika lettre ya libala kaka mokolo akozwa mosala. Tomoniki akendaka mosala wana nde tokondima kaka boye mpo mibala jamais." Abi boso nasilikaki grand frère na nga, mais ere nava na réfléchir, abi te, aa na raison. Mobali azosala te, seke na komibala kaka nga moko. Okendaka mosala, olamukaka na ntongo, oke mosala, oke mosala, ozozwa mbongo. Mbongo wana mpo esa nini? Ebala yo yo moko te. Mobali nde moto abalaka mwasi, mobali nde abimisaka mbongo mpona kobala basi. Botika basysteme ya komibala, botika. Mobali oyo aki na mposa kobala te, soki mpenza aki na mposa kobala ye, ndenge kaka 20 000 ebimaki, anga babon, tosala programme te. Mais ye apesaki bayede, abi nini? Tosala commerce, tosala commerce, ere mbongo ekobima nde tokosala nini? Tokosala libala. Na libala yango esalami te, mbongo mpe ezongaka te, mbongo ezongi te. Donc ndenge tonton wana azoki bavoiture mibale na mbongo etikalaki, na ndenge akende Kinshasa, abweti telefone, avandi na ye, abandi kosala bavie na ye. Boyebi pourquoi? Parce que soki ozovivre na mobali, ozolakisa ke je suis folle amoureuse. Surtout mobali soki aye kokuta ke mwasi moko avandaka, aza deja na bana na ye, mwasi moko aza deja blessé de guerre, mobali asa tika, asa kenda, il faut kosalaka très très attention na mibali ya ndenge wana. Akoya kolia yo mwa bambongo na yo, alia yo bambongo, balocation na yo. Nzola mibali kaka kolia balocation ya basi. Mobali akozala aza na yo, azolia balocation na gauche, azolia balocation ya mwasi mosusu na droite, azolia mosusu. Mibali baza bato ya baproblème ebele. Bandeko, faut koyeba kozwa mayele, il faut kozwa mayele, koyeba kozwa mayele na mibali. Yango bazobaki mabe, bakosaka na moninga pene. Ndakisa nango, ezala ekenge. Yo moto ozotala nga, yo moto okwei na émission Mameli ya Neto, partage yango na bandeko no basi batala. Mobali bapesaki bongo bipesapesa te, surtout mobali oyo azalaki système ayaka tovanda, oyo yaka kaka tovanda, ke yaka tovanda kaka. Oyo mama akoyoka elo mawa te. Botika komibala bino moko, bandeko na ngai. Botika kozwa bacrédit mpona kopesaka mibali. Bamibasi mosusu baza, mobali so asaki Kinshasa, mobali akozonga te, akokende kodefa bamongo ya banque Lambert. Omona ye wana defi 2000 euro, bakoya kozonga ye na Kinshasa. Bafi wana kini bakoya kozonga mobali mpo mobali azonga. Bato ebele baza kosomba bolingo na mbongo, nzoka nde bolingo basombaka yango na mbongo te. Bolingo eza eloko moko eza naturel, bolingo eza naturel, eza eloko basombaka na mbongo te. Mobali nde faut atelema, akende koluka mbongo mpo aliesa mwasi na ye. Mobali faut atelemaki luka mbongo mpo aliesa libota na ye. Basombaka bolingo na mbongo te. Bandeko bozotala ngai, nasengi na bino, botika kosomba bolingo na mbongo. Basi ebele batie mibali na kati ya ndako. Yo moko ofutaka ndako na yo, yo moko olesaka mobali yango, yo moko osombelaki pantalon, chemise, mais mobali yango akovandelo mpe fidèle te. Infidélité mpe epai kolinga basi de gauche à droite. Mais soki oso mitali, otali mobi déjà e na 52 eza na osani, nakanga kaka motema. Entre temps motema kuna eza kosouffrir. Ntango oza na yo na 52 eza na kati ya ndako, ye ntango akende olinga libanda, ayaki olinga bana ba 38 ans na libanda, mais abali yo te. Mais tala ndenge ozosouffrir mpo na ye. Omona oza deja na 52 ans, wana mobali na kati ya ndako, ntango akende ozoli mbanda, akezoka mbanda ya 40 ans. Mpo na nini? Parce que yo na 52 ans amona okomi mokolo, amona mpenza okomi maa mobimba, amona mpenza oyo mpenza mare alokola tata mwasi na biso. Akomi kosala nini? Kokende kolinga bajeune libanda, kaka mbongo na yo oyo ya moke wana yo opesaka ye, carburant wana oyo otyelaki na kati ya voiture, yango nde arulaka nango mpo akende epai ya bamakango. Mibali baza konikola motema basi na ndenge mwa osakana te. Mais heure moko mpe ezala faute na biso moko basi. Mpo na nini? Mpo na kopesaka bango mbongo. Soki ozopesa mobali mbongo, ozopesa motu makasi. Soki ata eza mobali na bino, bobalana na kati ya ndako, bovivaka vie na bino normal, ye ayaka na salaire, atie na mesa, yo ye na salaire, otie na mesa, bosali baprojet d'avenir, wana nde moto abongo nde okoki kopesa mbongo. Mais soki eza mobali oyo obokolaka na kati ya ndako, ovandaka nde na kati ya ndako, ozobokola ye, azolia mbongo ya bana na yo, okamati susu mbongo ya crédit, opesi ye lisusu, wana eza kaka pasi, eza vraiment pasi. Et puis bino bamibali bwana bacomportement bwa konyo, botika konyokolela ya mwasi, ezalaka mabe. Bible elobi baloba mabe mpo na yo, bakuta na mabe te. Mais soki bakuti yo na mabe, okofuta tandele. Kolela na ngai eleki kisi atandele, yo okofuta ye. Bayebi oyo bayembaka, bayembaka pamba te. Kolela eleki bonganga, ata ndele okofuta, ata ndele okofuta. Kolela ya mwasi abandi kobeta mbongo na ngai, mbongo na ngai, mbongo na ngai. Botika konyokola basi boye. Mibali mi baza konyokola, surtout so akuti kaka femme seule, akuti oza na bana. Mama, soki Nzambe asalaki okozwa mwasi ya libala ko, ata oboti bana 5, bakobala yo ndenge babala babala l'autre la, bakobala yo soki oza destiné mpo nazali. Bamakambo mosusu yango faut kotala, makambo mosusu ezalaka famille, makambo mosusu na famille. Tala tout autour ya famille na bino, tala na famille na bino. Est ce que famille na biso tobalaka? Est ce que famille na biso babalaka biso? Aya na bato mosusu baa na lien moko ya kati ya famille ke bobalaka te. Famille na bino omona kaka Agnès bakabwana na mobali. Claudine bakabwana na mobali, Antoinette bakabwana na mobali. Soki omoni libota eza ndenge wana, kima na nzela losambo, yeba ke boza na lien moko na kati ya famille na bino etindaka ke bobala te. Eya na bafamille mosusu ata babali bango bakabwanaka kaka. Naza na témoignage ndeko ya biso ya bi mama Nitu, biso makasi ya luka mbongo toza nango mpenza biso basi, libota na biso me eloko babengi libala na libota na biso ezalaka te. Ata babali biso tokabwanaka kaka. Soki osi oyebi mutu, fo koyeba libota na yo eza ndenge nini. Soki osi oyebi ke libota na yo eza bongo, kombo nango nini? Mabolongo na se. Luka délivrance, banda kosambela, luka délivrance, Nzambe adelivre yo, Nzambe asunga yo mpo okende kokwea na bapasi oyo ezalaka na kati ya libota na bino te. Mama, tolinga tolinga te, lien de sang eza makasi, moto akosa bino te. Bomona te moto mosusu e oyo mpenza landaka koko na biso, koko na biso azalaki soki adongoli, soki afingi yo nde todinda na mabele. Eza lien de sang, lien ya makila ezalaka trop fort. Yango na fo kokata balien mosusu, kokata balien surtout ya mabe, kotelema na prière, kozwa mopanga, kobamba mopanga. Courage na yo ndeko na nga mwasi, ndenge mobali alia yo mbongo 20 000 euro, mbongo okoti crédit ya 20 000, opesi mobali akende commerce po but na yo na moto ezalaki nini? Balanga ye tintintanta, aime moi ye, balinga yo non, bolingo ya motema. Mobali ata aza na mbongo te, mobali ata asaka mosala malonga te, soko aye il faut ayata na boîte moko ya lait na ndako, fa asombaka ata sucre. Bamama mingi bavi eza kobeba, bamama mingi, basi mingi na poto babeli batension. Mpona nini? Mibali kaka babelisi bango batension mpona bacomportement. Mobali alenga mbongo e, mobali asalinga boye, mobali, basi ebele, mibali bamabe oyo bosaka na basi yango. Bomona mibali mingi bakufa na AVC. Mpona nini? Soki momosi abandi koloba, abandi koloba, abandi koloba, nyonso tu tosalaka efutamaka awa. Avant tokende, efutamaka awa. Ofuti nano awa, ntango okende mpe na éternité kuna, okoki kokutana nango mosusu mosusu. Soki osepela na baémission mama Elia Nitu, partageaka na bandeko bayebi te, bakoka koyeba. Ndeko, okutana nga mbala liboso, s'abonner na Elia Nitu TV mpo okutanaka baémission kitoko. Awa ezalaka baémission moko ezalaka éducatif, awa ezalaka mambo ofinga te, awa ezalaka polémique te. Awa tosalaka baémission moko ekoka kopesa bato mwa un plus. Soki oza mama otali nga, eke oyebi ke oza na mbongo wana, mobali ya systeme yaka tovanda, kolakisa ye yango te. Mobali badefisaki te, mobali ata yo na kati ya ndako, soki omeki kodefisa, defisa ngai ya odefisa, akozongisa te. Bongo wana kutu bwana bino na kati ya ndako, papa na bana, soki abi defisa nga, odefisi 500 lelo, lobi 300, lobi 400, ebandoleka na passé simple. Mpo ntango bando kwanya yo eke nango, akwani yo eke nango, makambo nyonso elaka mpe na lien sacré. Ebongo oyo ya systeme, ntango systeme baka tovanda, koyokela mawa te, boza na lien moko te, akoyokela yo mawa ata moke te, akolia yo mbongo, akei, ale yo mbongo, akei. Likambo na nango toso na bino lelo yango wana, toyeba kozwa mayele. Mabe bakosalaka na moninga pene, ndakisa na yango ozala ekenge. Yo moto oyoki lisolo mama Elia Nitu, ndenge mwasi akoti crédit ya 20 000 euro, apesi mobali, mobali asala commerce mpo ya kobala ye, etourne en vinaigre. Zwa mayele, soki oza na kati ya ndako ya libala, kodefa bambongo ya bamonta ya ndenge wana te mpo opesa mobali, kodefa yango te. Nani akofuta crédit? Mwasi moto akofuta crédit, mobali akofuta crédit te. Ake na ye lokola akenda Kinshasa mingi boye, asa kotana libala, asa kotana libala, avandi na ye wana gigolo mpona poto asalaka te. Soki omoni mobali asalaka te, mobali akenda mosala te, aza mobali te. Kovandisa mobali na ndako te so akenda mosala te, akobanda kolia yo, azolia yo, azolia yo. Bamama boza mayele, mbongo apasi, malili yango eki kokota, mwasi ozobima ata mpe moi yaka apasi. Napesi ba merci na ngai na bino nyonso tu nde bodispose ata na bino mpona kotala mpe mpona koyoka nga. Ba gros bisous na ngai na famille du cœur na ngai nyonso. Famille du cœur, napesi bino bambote na bino ebele. Ata batyola ngai, nazanga mama e mama na ngai ye, soki nayembeli ye te, nakokaka te lokola nasali lisumu na journée. Mama na ngai Alice Ndombele, je te fais de gros bisous. Mama na ngai Alice Ndombele, ma titi l'angolaise, ma sœur dit notre mère, je te fais de gros bisous. Peselanga bamama Toulouse mbote o moziki étoile filante, bango nyonso. Soki osoli mpe na ya Marie, Marie Camille, kobosana te madame la française, sala ye mpe babisu na ye ebele. Yabe ya Zakari ya ngai ya pasi mpe ya bisengo, yabe ya Zakari ya ngai ya pasi mpe ya bisengo, je te fais de gros bisous, ma yaya, moi ma yaya du cœur. Babisu na bino nyonso to bandeko. bandeko na nga ndenge bodispose tala bino mpona kotala to mpona koyoka nga. Mama Eugenie Mongai ya ngai ya kati, je te fais de gros gros bisous, nalingi bino mingi. Mami Kashing na Lesilis, napesi ba bisous ebele, pesa bamama Lesilis bambote na bango ebele. Mama Elia Nitu, nalingaka bino mingi. Soki tosala ba émission oyo, eza kaka mpo epesaka biso un plus, eza kaka mpo esungaka biso, mpo tokoyaka kaka na mabe te. Mbongo eza mpasi na poto. Mobali azwi yo 20 000 euros ya crédit, nani akotikala kofuta crédit? Mwasi, mpo ya sasi mizala sia nini, akenda telefone, akanga trace, ebunga systeme, ayaka tovanda, abalaki mpe yo te, epai okende kolukela ye mpe eza te. Akende na ye Kongo, asa nini, avandi na ye boye, abimisaki mituka, azwi na ye bafi ya Kongo kuna, abandi kosala ye baambiance na ye. Ata mpe soki azongi, azongi Paris, okomonela ye wapi? Mpo azalaki na ndako te, yo moto obandaki kohéberger. Oyebi kaka ba est-ce eza kozala mpe ya solo nde bandaki. Soki nake Congo, me makambo ya WhatsApp akoki, soki nake Congo, nzoka aza na Lyon. Oyo nake baaffaire na Congo, yo ozobenga na WhatsApp, akoki kosenda na Congo, nzoka aza mpe na Lyon. Akoki kosokenda na Congo, nzoka avandi na ye kuna na Toulouse. Akoki kosala mpe ke nake Congo, nzoka aza nde na Turquie. Kosala nini? Koescroquer bato de gauche à droite. Bamama, bozwa mayele. Mpo na lelo tosuki wana kaka nde nalobaki. Dieu vous bénisse, God bless you, Mungu abariki. Tata Nzambe kalosaku muna. Napesi mbote, napesi mbote na ndeko moko ya mwasi alingi nga mingi, aza na Allemagne. Napesi ye bambote na ye ebele, napesi ye mbote, napesi ye mbote. Antuka so na sisi kopesa ye mbote te, nakokata te. Ifo napesi ye mbote mpo mobali nayebisi ngai bi mama Nitu, mwasi na ngai, namona alinga bato malingaka o na modele moko. A Nzambe, nakomaki nkombo na ye wapi? Aza na Allemagne, mobali na ye papa Alpha. En tout cas, il faut napesa mbote, il faut napesa mbote mpo motema na ngai ekita, parce que ngai na moto ya bolingo. Ngai alinga bato balingaka nga. Soki olingaka nga, nga mpe nakolinga yo. Soki olingi nga te, nga mpe napesi yo mokongo. Ah, ah, linga nga, oyoka elengi. Linga nga, soki olingi nga, okosepela. Ah. En tout cas, faut napesa mbote wana mpo nazwa kimia, mpo nga soki na promettre motu, il faut nasala. Soki nasali yango te, nakoka te. Soki na promettre motu, faut nasala mpo nazwa kimia. Ndeko ya mwasi, en tout cas, il faut napesa mpenza mbote, il faut napesa yo mbote mpo nazwa kimia. Mama Bibishi Anta, mama Bibishi Anta na Allemagne, ville na bino nde Manfort, hein? Na ville ya Manfort. Mama Bibishi Anta na Allemagne, na ville ya Manfort, je te fais de gros bisous. Nasoli na papa Alpha. Papa Alpha bisinga mama Elia Nitu, mama Bibishi Anta alingaka yo mingi. Nga mpe mama naka sensible na bato balingaka nga. Bolingo bazongiselaka yango bolingo. Eya lokola papa oyo te, mwasi apesi bolingo, akamati ya chine na mbongo te. Nga so naposa mai ya komela na bomba te, na baka bope, mais oyo eza nango mai na nga moko. Ah, matitila angolaise, mama Christine, mama Christine mai, mama Christine mai, papa to mawanga mai, Yadet Asan na Londres mai, Yadet Asan na Londres yaya. Mama Bibiche Anta, je te fais de gros bisous. Batela papa Alpha malamu. Kotisaka ye na sali peka. Ndenge mama Mete na Toulouse akotisaka papa Edo Diawakana na sali peka. Yo pe kotisaka, batela. Soki aza papa yaka tovanda, kopesa mbongo te. Kopesa ya moko po beta na osi so moto yaka tovanda po ana droit nango tout le temps te. Mais soki aza papa apesi mbongo ya libala, eke libota bale mbongo ya libala, ba parents bale droit na bango. Zala mwasi malamu, zala mwasi gentil, yeba kolambela papa, yeba kokanga liputa pete. Ah, ah. En tout cas, merci beaucoup na bino tout. Que Dieu vous bénisse, God bless you. Mungu awabariki, tata Nzambe kalusaku muna. Nzambe anu bénisse bana betu boss. Bye bye.